lobi bon kola za na biso Saint-Esprit za na biso na video oyo abatela asunga video o lobi batindela kinga na ndeko moka tindela inga video papa na kone na kone nanga na kamba nzoka akendaka kamba bandeko nanga akendaka kamba akendaka kokutana na papa Simon Kimbangu Kiangani akendaka kokutana na papa Simon Kimbangu Kiangani pona ndenge tokosala ba élection oyo ye a dirijaka na lera zaki na seni. Notre mission principale ici. Voilà notre mission principale ici pour laquelle nous avons bien voulu associer un fils maison qui lui aussi conduit une structure qui nous accompagne. La commission d'intégrité et de médiation électorale, la CIME, pour que nous arrivions sur cette terre, pour que nous nous mettions devant ces dieux à travers son serviteur, en nous déshabillant, en nous déchaussant, pour que nous soyons à même de recevoir cette sagesse. C'est ça notre mission ici à Kamba, à la Nouvelle-Jérusalem. Ceci dit, je ne voudrais pas terminer ce propos, je voulais le dire en un mot à Lingala, si vous permettez sa divinité. Éminence, batata ba mama, toye awa, na mabele santu ya Kamba, Nouvelle-Jérusalem, Jérusalem ya sika. Poto moni ete mokumba batia na mapeka na biso ezali ya kilo penza. Pe soki totangi na liloba ezalaki na mutu moko alobi na liloba Nzambe. Na banzi ezali roi Salomon. Tango azako sambela tango azako dédié temple. Alobaki Nzambe mutu nyonso akokoma na esika oyo soki aye na problème nini yokela ye biso pe na yango na musala toza nango ya munene tolobi tokoki kosala yango biso moko te kasi soki toza na mapamboli ya Nzambe tokolonga yango. Nalobi to yawa pona kutana na Nzambe na nzela ya mosali na ye po apambola biso ye mutu amonaka oyo eleka nawe eza lelo nawe ekoya alakisa biso banzela alakisa biso nzela po tokoma na esika oyo ye Nzambe alingi tokoma mpona Kongo na biso. Boyoki ndenge natangi yango tozali na ba province 26 na biso nyonso wana tozaka na eloko moko. Basusu balobaka Baswahili, basusu bazoloba Lingala, basusu bazoloba Kikongo, basusu bazoloba Chiluba, basusu bazoloba basusu minoko mususu ya ndenge na ndenge eza ebele ike. Me tozaka na eloko moko toza esangisi biso nyonso. Congo, République démocratique du Congo. Nabito ye awa poto kutana na papa tosolola na ye
nakoyebisa ye mikakatano eza liboso na biso, nakoyebisa ye banzela oyo ba divergence eza liboso. bandeko na nga napesi bino mbote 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 na nkombo na Yesu Masiya mwana Nzambe na bomoi. Ngai mama Deline su kosala video o deuxième video nazosala na ngonga okande na fandi awa oyo eza deuxième video nazosala na ngai nakangisa onka na video moko wana me lokola ke naza na espace mingi te na telefone na nga yango wana nakabolaki yango nalongolaki makambo nalingaki koloba mpona Corneille Nangaa na ngonga oyo lobi bonkolo azala na biso Saint-Esprit azala na biso na video oyo abatela asunga video oyo lobi batindelaki nga na ndeko moko atindelaki nga video papa Corneille Nangaa na Kamba nzoka akendaka Kamba bandeko nanga akendaka Kamba akendaka kokutana na papa Simon Kimbangu Kiangani akendaka kokutana na papa Simon Kimbangu Kiangani mpona ndenge tokosala baélection oyo ye adirijaka na lere azalaki na seni donc akendaka Kamba ngai nazotiela bino nanu video na ye na Kamba maloba oyo ye alobaki na Kamba tofongola matoi toyoka bien bonga mama Deline nakoya na koanalyse liloba moko na moko oyo ye alobaki na Kamba ndenge akendaki Kamba nazotiela bino yango obile namoni ye na Kamba na maloba oyo ye azoloba bandeko na etala nga na bitalano na bato ya mokili ndenge tozalaka tozela na tiango yango naotiela bino yango apres tokokomante yango sime na yango oyo. Sa divinité et représentant légal de l'Église de Jésus-Christ sur la terre par son envoyé spécial Simon Kimbangu. Les révérends des révérends, chers frères et sœurs, c'est un privilège d'être aujourd'hui sur cette montagne sainte. Ainsi, avant toute chose, je voudrais, avec votre permission, son éminence, rendre grâce à Dieu le Père et à son Fils Jésus-Christ et au Saint-Esprit qu'il a envoyé pour nous guider pour toutes choses. C'est un privilège, disais-je, car me retrouver sur cette terre sainte, cette fois-là, au nom et pour le compte de la mission qui m'est confiée, c'est-à-dire de conduire le peuple congolais aux élections. Avec votre permission, sa divinité, je vais juste donner un mot introductif tel que je le fais en français, mais mon vrai mot, je lui donnerai, si vous le permettez, à Lingala. J'étais donc en train de dire que c'était un privilège qu'on soit ici. Pourquoi un privilège? Parce que la mission qui est la nôtre aujourd'hui, d'aucuns pensent que c'est une mission lourde de responsabilités. Avant de la décrire, je voudrais ici dire à mes frères et sœurs que nous sommes appelés Congolais, donc de la République démocratique du Congo.
démembré aujourd'hui en 26 provinces. Congo central, Kinshasa, Kwango, Kwilu, Mai-Ndombe, Équateur, Tchouapa, Mongala, Sud-Ubangi, Nord-Ubangi, Kasaï et Kasaï central, Kasaï oriental, Sankuru et Lomami, Haut-Katanga, Lualaba, Olomami, Tanganyika, Sud-Kivu, Maniema, Nord-Kivu, Chopo, Ituri, Bazuele et Owele, soit 26 provinces, et que nous n'avons qu'un seul et unique héritage qui nous unit tous dans nos diversités, dans ces 26 provinces, c'est que l'héritage commun que nous avons, c'est la République démocratique du Congo. Nous sommes donc autour de cet héritage un peuple que nous appelons les Congolais, mais que ce peuple s'est choisi un mode de gouvernance. Ce mode de gouvernance, c'est la démocratie. Donc, les élections, à tout prix. Quels que soient ces choix portés par les Congolais, je voudrais tout de même dire, et j'insiste là-dessus, que les élections, bien que organisées, animées par les hommes, les élections désignent ou font référence au choix. Donc, l'élection est tout d'abord une affaire. Les Anglais le disent bien, un business de Dieu. C'est Dieu qui élit, c'est Dieu qui choisit. Et il organise donc les hommes pour que sa volonté s'accomplisse à travers ce que nous appelons élections et consorts. Cette mission d'organiser les élections nous a été confiée. Nous pensons donc que l'élection étant d'abord une affaire de Dieu, il est de bon escient. Il est tout à fait normal que sans la présence de Dieu en nous, ou mieux sans la présence du Saint-Esprit en nous, nous n'arriverons pas, nous n'atteindrons pas la mission qui nous est confiée. C'est ce qui justifie notre présence sur cette montagne sainte, sa divinité. Nous sommes venus nous ressourcer. Nous sommes venus chercher la sagesse de Dieu. Nous sommes venus voir le serviteur de Dieu, qu'il nous bénisse. Mais lui qui connaît, c'est Dieu-là qui connaît le passé, l'aujourd'hui et l'avenir, que c'est Dieu-là par son serviteur nous donne le chemin. Le chemin qui nous amènerait à ce qu'on réalise notre mission sans hypothéquer ce que nous avons en commun. La République démocratique du Congo dans la paix. Voilà notre mission principale ici. Voilà notre mission principale ici, pour laquelle nous avons bien voulu associer un fils maison qui lui aussi conduit une structure et qui nous accompagne. La Commission d'intégrité et de médiation électorale, la CIME,
pour que nous arrivions sur cette terre, pour que nous nous mettions devant ces dieux à travers son serviteur, en nous déshabillant, en nous déchaussant, pour que nous soyons à même de recevoir cette sagesse. C'est ça notre mission ici, à Kamba, à la Nouvelle-Jérusalem. Ceci dit, je ne voudrais pas terminer ce propos, je voulais le dire en un mot à Lingala, si vous permettez, sa divinité. Éminence, batata, ba mama, toye awa, na mabele santu ya Kamba, Nouvelle-Jérusalem, Jérusalem ya sika. Po tomoni ete mokumba batia na mapeka na biso ezali ya kilo penza. Pe soki totangi na liloba, ezalaki na mutu moko alobi na liloba Nzambe. Na banzi ezali roi Salomon. Tango aza kosambela, tango aza kodedie temple, alobaki Nzambe, mutu nyonso akokoma na esika oyo, soki aye na problème nini yokela ye. Biso pe na yango, na musala toza nango ya munene, tolobi tokoki kosala yango biso moko te. Kasi soki toza na mapamboli ya Nzambe, tokolonga yango. Nalobi toyawa pona kutana na Nzambe na nzela ya mosali na ye, po apambola biso. Ye mutu amonaka oyo eleka na oyo eza lelo na oyo ekoya. Alakisa biso banzela, alakisa biso nzela po tokoma na esika oyo ye Nzambe alingi tokoma pona Kongo na biso. Boyoki ndenge na tangi yango, tozali na ba province 26. Na biso nyonso wana tozaka na eloko moko. Basusu balobaka Baswahili, basusu bazoloba Lingala, basusu bazoloba Kikongo, basusu bazoloba Chiluba, basusu bazoloba basusu minoko mususu ya ndenge na ndenge eza ebele ike. Me tozaka na eloko moko toza esangisi biso nyonso. Congo, République démocratique du Congo. Nabito ye awa poto kutana na papa, tosolola na ye. Nakoyebisa ye mikakatano eza liboso na biso. Nakoyebisa ye banzela oyo ba divergence eza liboso na biso. Po naza na eliki yake Nzambe ya ye akopesa nzela po tokoma esika tolingi kokoma. Na kombo ya délégation nanga mobimba, et surtout ya révérend Elebe oyo amemi biso awa, asalisi biso tokoma alakisa biso nzela. Tolingi tosenga merci mingi na sa divinité. Koyambo boyambi biso tokanaki yango te. Toyebaki te ke eza nde boye. Pona biso
yango nalobi privilège ezali privilège ezali ngolu. Et puis ntango naza komona cérémonie oyo nakanisi mbala moko reine de Saba nayebaki atango akende kotala Salomo ayebaki teke kozala ndenge wana. Boyambi biso malamu koleka oyo biso tozali kozela. Tolali na kati ya kimia. Na tongo na yebisi papa elebe na bi na ba problème tozaka nango kuna nyos. Tokobandaka soki eyindi soki eyindi na ekobata mawa. Po awa oye ofandi oza koyoka bato baza kokumisa Nzambe. Oza koyoka te radio balobi lelo nanga asali boye nanga asali boye. Me awa oza koyoka bazo tondo Nzambe baza kokumisa Nzambe. Olali pongi oza na posa ya climatiseur te. Oza na posa te o ya telefone. Me olali pongi kimia pe olamuki olie bio. Donc oyo baloni ya solo. Nde naza koyebisa mama na mwasi na ngai nabi ozangi vraiment meza mbala liboso meza mbala suka te. Nakosenga na papa keno alembanga te po ndenge nalobi ndenge nalobi keno na nzela toza nango eza mikakatano. Me soki namoni keno eza mwa brouillard liboso tokoti na zone ya turbulence nakobanda kobendana na ye koto oyo mpona komela susu. Nakosukisa donc nalobi merci entre temps nakosenga ndenge obomesano bomeseni à sa divinité ke mboka wana Congo eza basoda nde bazokengela ngo te Nzambe nde azokengela ngo. Nzambe nde aza koutilize batu azoutilize basoda me aza pe koutilize bakonzi ya mboka. Nakosenga na papa atika mboka te. Lokola toza na esika ya Yerusalem ya sika asimba Kongo na maboko na mabondeli na ye. Asimba pe bakonzi ya mboka. Liloba Nzambe lobi mitema ya bakonzi eza lokola ebale mai na maboko ya Nzambe. Yende abalolaka mitema na ye kotoyo ye pe abaloli yango kotoyo. Ke Nzambe oya ye Nzambe oya Simon Kimbangu abosa na Kongo te atala bakonzi nyonso ya mboka abatela pe ba peuple congolais me abatela surtout Congo yango ndenge ezali po banguna bazali ebele o aza koluka ke na botala mwa eteni nazwa mwa eteni. Losambo na biye awa nde kosimba Congo totikala ndenge tozali na yango nasuki wana. Avec votre permission, sa divinité, tout à vous réitérant encore les remerciements et du mien et surtout de ma délégation pour l'accueil ô combien chaleureux dont on a fait l'objet sur cette terre sainte de Kamba, la Nouvelle Jérusalem. Je vous remercie.
loboko esui bandeko na ngai boyoki bino moko nzambe ampungutulendo boyoki bino moko Corneille Nangaa makambo oyo alobaki na kamba bapoint ya makasi oyo nga nazwi na partage na bino vraiment Corneille Nangaa nzoka akendaka kamba mpona makambo ba élection ndenge ezalaki bandeko na nga eloko nono mpona banda no makambo ba élection nzambe pa na ye élection ezalaka te pa nzambe élection ezalaka te Corneille Nangaa alobi yango élection ezalaka te élection eza kaka oyo bato bazosala me nzambe nde moto avote atiaka mutu nzambe moto atiaka mutu place wana oyebi ke ngale na bande koloba le na 2006 le Kabila lekaki Kanambe pardon le Kanambe alekaki na élection na 2006 wana le nzambe ya koloba na ngake na soutenaka Kabila Kanambe te po aye po na koboma pepe congolais pe akoboma ebele poison ekokota ebele na Congo wana yango wana ta bato bazo soutenir ye bazo kumisa kazo sala bien yo kokumisaka ete bandeko nanga ti tolala tolamuka Kanambe azalaka kaka wana tomoni mpe bapoison ekoti makambo ebele ekoti na Congo na mitunaka me nzambe oyo alobaki na ngaki Kanambe aye na kiti ya bokonzi mpona koboma bakongolais aza wapi pourquoi azosala eloko te azotika Kanambe ti lelo mais après na ko comprendre que eza ye moko nzamba mpuntulendo mutu atiaki Kanambe na place wana ye moko atiaki Kanambe na place wana po ayebaki ke il faut étranger moko akoma na place wana omoni banguna le bango bazokanisaki bango bato bazotia bato na bango bazoyeba te nzoka eza na plein ya nzambe na calendrier ya nzambe bato funa torturer bango funa pardon kotorturer kutu te funa beta bango po bazongelanga siko na obeta bango ndeni il faut batiela biso monguna po yebi ke soki atiki kaka bato na biso ndeko na biso moko akoka kosala biso Kanambe asala biso te tala Kanambe ndenge abebisa bana na biso bakomi kokatakata bato bakulunana bango ti Kanambe do sikoyo nde komona ke o Nangaa na Kanambe basali makambo na bango po bapesa Tshisekedi pouvoir bandeko na nge eza nzambe omoni na kiti ya bokonzi ya Congo Tshisekedi président Tshisekedi mutu atie wana eza nzambe mutu atiaki ye nazolo bango bien atiaki ye wana esengelaki bongo siko omoni leur élection wana ezokosalama normalement nga personnellement leur nanu makambo na bango ya accord bakende kosala na ba Fayulu na banani wana musu boyebi kaka o baenda kosala accord kuna mpona kolongola Kanambe na place na ba Moïse Katumbi bango nyonso baopposant bazalaki baenda kosala accord soki wana bosani o bakenda na Tshisekedi avant nano makambo na bango wana le baélection eyaki bapropagande wana banini nga nazalaki na nga kote ya Tshisekedi mpo lokola nazalaki moto ya Tshisekedi ya papa Tshisekedi papa don nando sepela na Tshisekedi mwana po mosu idps batomboki ye soki akiti alobi likambo azoyoka ozosanti mpe motu bato bayokelaka na bande kosepela na Tshisekedi ye azwaki bokonzi Tshisekedi mwana azwaki bokonzi bino mo mpe boyebi ye moto azalaki na masse ebele sikoyo nga na banda osepela na ye après sikoyo le bake na accord na bango wana bake kosala makambo ye koyokana ke il faut batia Kanambe pardon batia Fayulu na kiti wana batia Fayulu na kiti nga sikoyo nazalaki vraiment kovote Fayulu te po Fayulu na mona aza motu moko abangaka aza motu moko abangaka akoka affronter makambo te donc soki bamenace akosede na rema kaka po nini mo tokenda na betela bino déjà tokenda kokutana na Fayulu na majesté ayakana abengisa bakombata po basolola nga mpe nakizaki parmi bato tokende kosolola na Fayulu wana
koyoka ekale azoloba na santé kaza na kobanga katine soki mutu aza na kobanga katine ndeni totile mutema longola kanambe na place en tout cas esika da na longola ke tile be élection payé nazaki kutu failu kutu na tsaki na mutu na ngate mutu nde na tsaki ezaki après les mouvements batunde katolanda mouvement failu nde failu nga pe na komi ko kolanda mouvement failu mais na mutema na nga na nde kolobaki failu abangaka na santa penda ka aza mutu abangaka ko affronter likambo te nde pe mutu atelema ba Ibrahim Traoré ana telema affronter likambo na santa failu akokango te mais les mouvements na bato nyonso bake failu ndenge pe nga pe na kende kana mouvement ok failu bandeko na nga le batri mangam na bango ko sala maana babiko batrike basali boye nanga na Kabila nde mutu basali ke bapesi Tshisekedi après batunde batomboka nga na bi nga sa mutema nga menga nga kutesali nga bien mpo nga na yezongi nde na mutu nga na lingaki nga na lingaki ezaki Tshisekedi na koma ko yebisa bato nga bi bandeko tofanda ka kimia atakaka ye azwi yango ata nanga ata ye ezaka ndenge moko l'essentiel kanambe alongwa wana soki ezaka ye azwaki yango te makile nga etanga ebele na Kongo wana to mosusu nzambe alingi te makile etanga yango wana asali ke elekela na ndenge wana azwa yango me aza na ye mutu ye mutu aza président oyo aza ne président moko etiketi wenga abi te nga mutu botenga deya na place wana so babengi réunion baprésident kanambe akokete ngamu na okende aza mpe capable abwakisi mpe kanambe kaka bato na bayebi oyo naloba makambo yango esalama nde tomona Tshisekedi abwakisa kanambe malgré basala bakor na bango ozomona bakor wana eza mamo politique pour muta kota na kiti ya bokonzi mais après nde tomoni lelo ndenge abwakisa ye sikoyo eloko tozonga na makambo nanga donc élection wana nanga akendaka kamba tina ndenge elekelaki na ndenge baikotia Tshisekedi na nini wana eza mabongisami ya nzamba mpungutu lendo siko toyoki maloba nini nanga alobi kuna alobi bien nakenonka na nini alobi bien alobi ke awe kozala place oyo nga soki na nasalaka likambo na nga na bandako ya koresusite awa do na bandako ya kozwa mayele na nga awa na ndako ya kozwa sagesse na nga awa alobi so mpe likambo ebebeli ngai na bandako ya kokimela awa sikoyo yango na mituni nanga leri bapropose ye akoma soki rebelle wana komi wana poni akende na kamba te falaki na kamba te le bapropose makambo wana poni akende na kamba te ake kose resuse kuna ake kosenga conseil loboko ya Nzambe akendaki te bozomona makambo epi makambo motuya ekoloba wana alobi ke Congo mutu asimbaka Congo ezali Nzambe do nanga yebi ke Congo Nzambe mutu asimba ango abi basoda mbatu Nzambe azalaka na basoda na biso Nzambe azalaka non siko nanga yebi da makambo o ake siko kokoma rebelle pona nini ake kosanga epi alobi susu makasi wana alobi ke banguna ya Congo balingi bazwa Congo bakabola Congo bandeko nanga ozomona siko biso bakongole koma tokoki kozala batraître na modelo koma tokoza bomba traître na modelo ayebaki yango bien banguna Congo balingi bakabola Congo ale ye siko ake kosassocie sikoyo na banguna ya Congo po ete bakabola Congo vraiment bozomona makambo ndenge ezalaka eza pasi mpona kone nanga eza pasi mpona ye na bato bazosoutenir ye eza pasi makasi nani yango ayebi te na Congo wana ke tokoki kolinga biso na barwanda esi ekoki kosimba te barwanda bayaka kaka na ndenge mabe mpa na biso yo okoki kosasocie na barwanda wana mpona nye ayaki na kamba te mpona akende na kamba te lera monika alinga koma rebelle soki ezalaki eloko ya bien soki ezalaki eloko ya bien lera monika alinga koma rebelle wana ebebeli ye mpona akima na kamba te fala kima na kamba te
alobi bien que na bakoko so na ba mikakatano tozalaka nango na banda nanga kako ya awa azalaki na ba kizami nani na kizami na ba nani kizami na je quoi azalaki na bango alayi kokoma soki na banani wana donc azalaki do nayebi te soki azalaki mpe pasteur soki aza mpe ka mosali na nzambe ondire osomona soki okese retrouve oyebi nzela akamba akende na ekipe na ye mobimba na kamba wana akendeki na bato na ye nyonso na kamba wana mpona koke kosenga mayele omoni nde basola boye oyo ye alobi na miso ya bato alobi mele mpe bakotaka na biro kuna pa papa basololaka mpenza alobaki na makambo ebele ya koloba na papa kosenga baconseil bakoko so oyo toza nango mikakatano oyo toza nango ozomona donc na kamwe mpo ye moko nanga alobi ke moto abatelaka Congo ezali nzambe moto asimbi basoda ya Congo ezali nzambe sikoyo yoke kobundisa bato oyo mo oyebi ke basimbami na nzambe oke kobundisa bango ayebi tous les 26 provinces na motu taka zotanga fo ya salon na récitation na classe wana mo ba classe oyo école primaire wana de récitation 24 raisons de la vie de qui Jishaza monga fula kitambo gombe bandalunga selemba obumbu makala ngiri ya okolo bon pe nyonso po ndenga azotangela ngo en tout cas za na récitation na ona mutu so za na récitation moko te ya bongo oyo akoki kotangela ngo nzambe oyo akoki kotangela ngo en tout cas so kaza na récitation na te c'est que ayebi Congo mobimba ayebi Congo vraiment atangi 26 provinces na compter 1 2 3 tina 26 donc ayebi penda donc ndenga zana azebi pe lokwa ayebi Congo na muto ayebi ke na osala to bona ke bona baluki bona zui Congo mobimba yakanisi kozwa Congo ezaka facile ndenga zotanga ngo ndenga zotanga ba province ya nyonso na mutu yakanisi ezaka facile bongo donc nasali bino ka video oyo mpona koyeba kaka omoni bible elobi malamu yeba na o vérité te ozala na ignorance nzambe akomprendre omwa ndambo par rapport ya ignorance na o peut-être mais oyebi vérité nanga ayebi vérité ke Congo esimbami na nzambe ampungutu lendo ayebi vérité wana ye aza moto azalaki na nzambe na yo koma likukuma likwandanga tandanga ozokomisanga likukuma azalaki na bapaster wana ebele ya Kinshasa wana mais akende ekamba mpo nani so akende ekamba seka ayebi puissance ya nzambe ampungutu lendo bandeko nanga so akende ekamba mpo ayebi puissance ya nzambe ampungutu lendo sikoyo nzambe wana oyo ayebi mpenza ye mpenza okikota no mpe na banguna ya Congo po bobundisa nzambe wana oyo asimbi Congo oyo moko ebiki asimbi Congo ndeko nanga bino nde bato bozokotela nanga en tout cas esalinga pasi na motema po kone nanga na aza mutu na biso mais komona ke mutu na bino mokaka komi na ye na banguna eza pasi mutu na bino na ekaka siko nazoyeba te so basimbelaki nga mona bata mosu basimbelaki munduki na sansi ka motu basaki bachantage moko boye yango asedaki to ndenge nini mais soki bongo poni akimaki na ye na kamba te yebi nzela kamba ye uta aza motu tokoka opesa conseil te kende kamba mpo akendaki kamba eloko ni ememaki ye na kamba toyebi te fala kende kamba tala eyindelinga bato moboye basimbelinga munduki balobi ke funa koma rebele funa nzala batiangi etiketi na nzala wana boyeboye olobi nini nayi koresuse awa mais asala ngo te bandeko na ngai nzomona yango kaka nayi kopartage na bino donc ya koyebisa bino ke Corneille Nangaa ayebi puissance ya nzambe mpungutu lendo ayebi ke Congo esimbami na maboko ya nzambe ayebi sikoyo nayebi te soki basianse okiti na bango bakotaka nde moto ekosi ye abundisa nzambe esimba te
esimba te abibi banguna Congo balingi bakabola Congo ndambu siko yo moko siko komi parmi banguna wana c'est grave bandeko nanga c'est grave nzamba sunga biso ata ndeko ozolanda nga ata na makambo ya Congo te na makambo nini te kolinga te koma na ngamba banguna zalaka na ngambo oya biata bapasa ata mikakatano lokuma mokilo koke nango wapi dokuma mokilo ngana zala ngana koma leader ngana koma boy oke nango wapi keleka nango eleka eya komema kutu vitala kamto azana na vie mulai kamto azana na vie mulai me na makambo azosala na mona vine ekoma mukuse tala Krisa Malanga ozoyila biso na mindele na mamoko doki ya bamindele ekosimba te na temps oyo ya Congo do bato mosusu baokanisaka na makambo oyo eleka kala non na temps oyo Krisa Malanga banda oloba makambo ya ingeta mais donc eza biloko moko na temps oyo fo koyeba nzamba mpungutulendo en tout cas ya onka na tiela ki bino pote na mema bino sumla ite na video ona sa des vidéos nzamba muna moko na moko kimia na Yesu Masia eza na moko na moko en tout cas mon papa on a constaté là-bas c'est la guerre ici les militaires sont devant nous là-bas ils sont à moins de 10 km d'ici dans la cité de Saké. Nous sommes dans l'urgence d'évacuer les enfants, de les déplacer vers cet axe ici, là où il y a la guerre. Et je suis Fiston Amissi, le coordonnateur de l'orphelinat Jésus et mon papa Nord Kivu. Nous sommes venus vers vous pour vous montrer la situation dont on traverse présentement. Nous voici devant notre structure, là où nous gardons les enfants. Nous avons ici plus de 45 enfants, filles et garçons. Et dans l'endroit où nous nous trouvons présentement, c'est du côté là où provient la guerre. Ils sont juste dans moins de 10 km ici, en train de foncer vers la ville de Goma. Et voilà pourquoi nous sommes venus vous demander une aide. Nous devons évacuer ces enfants ici vers un endroit plus sûr, parce que cet endroit ici est beaucoup plus dangereux. Pourquoi? Parce que c'est là où provient la guerre et c'est du côté où il y a trop de risques. Voilà pourquoi nous voulions avoir des moyens pour puisse déplacer ces enfants ici d'urgence dans un endroit beaucoup plus sûr en attendant que la situation puisse se calmer. Maintenant là, nous sommes dans l'impossibilité de le faire. Pourquoi? Parce que il faut aménager là où les enfants seront. Il faut les moyens de transport pour les transporter. Il faut aussi chercher comment avoir aussi de la nourriture là où ils vont rester. Ça, c'est la situation qui devient très très compliquée ici. Donc, comme vous le remarquez à côté, ici, juste à l'église, à côté de notre orphelinat, il y a déjà des déplacés de guerre qui sont là, ils manquent où aller. Mais nous ne pouvons pas attendre que la guerre puisse arriver jusqu'aux enfants et croiser les bras sans rien faire. Voilà pourquoi nous sommes venus vers vous pour demander l'aide. En tout cas, nous avons besoin d'assistance, d'urgence pour que nous puissions évacuer ces enfants ici vers un endroit beaucoup plus sûr. Comme la situation nous oblige, nous avons besoin vraiment de votre assistance. Merci et que Dieu vous bénisse. Voilà nos enfants, ils sont là. Et en tout cas, jusque-là, ils vont bien, ils sont en train de regarder la télévision. Et nous voulons que nous puissions avoir une assistance pour que nous puissions chercher comment évacuer nos enfants ici vers un endroit plus sûr.